Tribunal Nzambe koya changer bomo ina yo lelo boloko na Nzambe eleki makasi changer bomo ina yo lelo Luka kimya na moto Gabriel petola mali Gabriel na koya bisa Yaka nani Tribunal Nzambe koya changer bomo ina yo lelo Vous avez dit boloko na Nzambe eleki makasi changer bomo ina yo lelo C'est quoi qui dit que tu m'as camou? Luka Kimiana Mutunyoso Tribunal Nzambe ezali yango na ntango nyonso epesaka ngai mawa soki natangi memba journaux katikati na balabala komona moto azali kobisa ngai nabomi baluka wana mpe mosololi te banda nabomi 500 kuleka ezokoboma bandama pasteur eza pasi na moi nalala esika wana kaka na kiti oyo naloti na kati ya moi nazolota nazomona nini bilongi moko nayebi yango te bilongi soki kasi eza bato me balati biloko moko na nzoto na bango bamosusu ye moko bakomi mibale bakomi moko paster naye kosutuka boye mokolo yango nazalaki nka ngai moko na ndako mwana te awa nazali awa paster omoi ndenge na etambolaka liboso ezala kolelo te ntango naloti ndoto wana paster nayebisi yo mwana Nzambe ndenge nazali boye nalibambani wana nabundi kokota na ndako ti nakweti na kiti paster butu na kolala te bana bamoni pasi lokolo lokolo loboko loboko kingo kingo mutu o mutu tala ndoto nalotaki ifale kaka naexplike kaka yo mwana Nzambe moto ya Nzambe okoka kososola mpo na ngai paster nabeleli nkolo Nzambe Yesu Kristo mwana na ye makila na ye esopela ngai paster nasengi Nzambe natuni ye nini mpo na nini osali ngai boye mongongo na yo nazokobelela mikolo nyonso nazokobelela kombo na yo mikolo nyonso lere nyonso mpo nini otiki ngai otiki libota na ngai mobimba mpo na nini Nzambe apesi nga réponse te apesi nga réponse te en tout cas eza pasi mingi passe mais chaque fois papa nakobaka eloko moko prier sans cesse. Tant que tu vas veiller, il y en a plusieurs façons. Il faut qu'on veille physiquement, spirituellement. Est-ce que vous me comprenez un peu? Donc cela veut dire quoi, papa? Oh, ils avaient tout mon papa. Oh, bien en français, combat spirituel. Ils avaient tout mon papa. Il faut distraction et zalakate. Là, j'insiste avec la dernière énergie. Yaya. Distraction et zalakate. Il faut qu'on s'amène là, ma soeur Mireille. Il faut qu'on s'amène là. Maman, bonjour. Bonjour, maman. Kato, tu continues le solo, hein?
Pasteur, Pasteur. C'est pasteur. Je peux serrer la main. Comme on a Jésus Christ. Alors papa, il faut que tu tentes de moyen profiter. Non. Il faut que tu là avant le sambe l'Inzambe. Papa na côté le comme ça. Na côté le bananzambe. Na côté comme Jésus Christ est na pouvoir sur la terre, sous la terre, dans le ciel que partout comme on a des alliés na puissance. Et puis comme on a jeté pour pas délivrer. Nzambe on a sambe na yebi. Écoutez, il y a une condition laquelle on a serré à nous chaque fois. Zana kundima. Kubanga bangate. Vous banga bangate. Tant on dit yes papa. Il y en a gauche, il y en a droite. Et cause à la sans effet. Par la puissance de Jésus-Christ. Papa, Satan y a rapport à bébé ça. Papa, je vois là qui est. Même Jésus-Christ, oh l'autre, Aza exemple, oh habite aux imitateurs de Christ. Jésus n'a cru dans la quête. Papa, pourquoi tu m'as abandonné? Mais non, c'était l'accomplissement de la parole de Dieu. Nous avons préparé le chemin, nous avons bien tracé. Amen. Papa, il n'y a pas de victoire sans combat. Il n'y a pas d'élévation. Tu ne peux pas parler d'élévation sans passer dans des épreuves. Moi, je te dis, ce sont des épreuves. Jésus-Christ. Le chemin, c'est lui, non? C'est des épreuves. Akufaki, Asekou, il a beaucoup souffert. Soukana moto comme ça melaye. Baba kotonga yo, bako persécuter yo. Bango moto ba ko fuka ba ko lia fufu nanda ko na yo. Amen. Hein papa, kangama na Yesu, il faut sambela kama kasi. Comme on a dit la foi c'est une ferme assurance. La démonstration d'une chose qu'on espère. Et le cause qu'on espère, mon détermination, c'est ça la foi. Obi non, avec Dieu ça ira. Dans le nom de Jésus. Il faut qu'on bien la kama kilawana. Et pour sanda koyo. Papa, nous avons un saber na ibi. Là je te promets, ça ira. Merci pasteur, merci. Merci pasteur. Oyo mwana ya papa leki na penda mwana. Mais na ibi, c'est ibi leki na ibi. Tena no kutana yete na bana. Angana ça l'aîné de la famille. Kokundimate. Papa Kulutu azana maladie lelo. Et comme Mboula Boni. Donc on peut dire que petite sœur et petit frère et papa. Donc à Botaka avant que papa oui. Abota. Parce que on dit que papa Kulutu bandana no kolanda no ba classe na ye. Hein? Papa kola ki na mboka. Ozoka yeko bota biso na kisasa. Obina monate pe salemate. Lelo malade papa Kulutu akoma ko vanda boy. Loko mutatanga te, loko moto asimba ta bikite, hein? Lelo bana ba vanda boy, biso to vanda boy. Ngana tanga ba classe sila, na bala raté. Na kolata ndenge yonso no sa makiage ndenge yonso. Na komisala na nzoto na pona denda ta na balabala. Ata voiture télémétalinga zéro. Na kena tali tala na bimi ngaiti. Ngai ou bien ngaiti. Makiage yango ata na sali ndenge nini. Pasteur ezala. Pasteur nazo biso parce yoza mosale yoza nde nzamba tindi yoza liboso pote ya biso. Est-ce que ça le maka taba leki nanga basiki toko lelo bako lekata na ba misi ba poni ba kota na ba inter et lokote ta moto kwa Gabriel ba benga ki fo kwa le kadenda et lokote zéro ayaka na ndako atenkate ta moto kwa dikapio et ko sale mamona ateka pétrole et pourtant papa Kulutu atanga. Jamais biso to roza na violé no tamo biso pe to roza ta na poto ango hein ngande moto lelo ko salisa balengi na e ko salema lelo pasteur ta yo mo est-ce que ko salema yo wana na lobi pasteur vraiment ko manzambe pasteur nelo sa réunion famille nous sa réunion famille ni comme on a mo clarté non clarté pasteur non la clarté c'est pas possible pasteur vraiment na papa ma sœur. D'ailleurs, vraiment, t'as la cigogne, la bengi diacre de mien, hein? Pour attendre la longue, la clarté pour la gagne, la balèque, la bengi l'élu, pasteur, yende, papa, pour attendre la longue, y'a tu vas bengi, mais ce n'y a pas d'angola pour la bassin, ce bateau, la bande comme poninga, balobinga, et balongola, la bande comme moi, aucun de miss n'a pas la pala. Et ça, t'es la rosuka, what? Ma soeur, il y a une chose, hein? Moningai naza mutu lokola yo. Mais naza we nzambe.
n'a quoi annoncer bonne nouvelle. N'a serviteur de Dieu. Amen. Alors le problème c'est quoi? C'est que n'a quoi l'action de Yesu ma soeur. Il faut quand même, puisque la Bible dit, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Il n'est pas bon en Zambé, il y a un monde qui est là. Petit qu'à la ma soeur. Il faut y aller au bon la montée, ma soeur. Il y a ma Yesu, le quoi la mokonzi, puis mon bikis la vie na yo. Amen, pasteur. Ma soeur, au qui est dans l'église, c'est-à-dire qu'il y a dans l'église. Au qui est dans l'église, est-ce que vraiment ma soeur, Yesu a dit qu'à 4 na yo, tant que vous avez par hasard, mais c'est Jésus dans toi. Ma soeur, non. On a yebi. Ce qui est au kangam na ye, au côté 4 na ye, au sali, oh, il y a aussi un 4 na oh, ma soeur. Dès que la yebeli, ma soeur, au kolobo sur le bas, on a été. Baba tu ma soeur. Baba tu la yo, baba beta maboko. Au kubala, au kotana liputa. Papa kolia mosolo tout. Eh ma soeur. On a qui pour la quitte à côté, et ça n'a pas passé. Mais il faut une église. Comme mon église, sœur Mireille, et ça, il y a bien tout ça ensemble. Comme on le dit, il y a une famille. Mais tiens, il y a sur la carte, amen. Amen. Tout ça, Père éternel, notre Dieu. Nzambe, oh, il y a bien collé dans la bateau. Je vais gérer. El Shaddai, papa Nzambe, yo yebi bateau. Yo yebi passe na bateau. Yo muto saraka nyo se pa ina. Papa Leki, papa Nangai. Papa Nangai. Muna sana ndakuti. Aleki. Ukumya nini? Maite kutune. Ya bungi. Yake kubima na maya kalamu. Alibizunga batu wa utagiri. Aleki. Eko. Oi. Joinya gai. Wani mupesi kombonya. Pale ki ufana. Pale promedi wiba. Neni go pale? Bien. Papa Leki Nangai. Wewe odeni. Kutune kaka. Oh, bantu wa utagiri Mombasa bazana lupa. Papa Leki. Ndio maipsi ukagale. Maite. Kanjengele. Nakocha na tala mfanza. Ebo sekeza na yete. Etale kwa kucha. Oyiko. Ya. Papa na oya. Bashi koko. Bashi koko. Lupasi kumbuni. Comment est comédie wiva. Bon, Aniela oui. Et bon, balukelo quand même quelque chose. Merci, Lucien. Sensual. Oh Mélanie. Oh le monnaie. Le côté été. Ezali za babalu kama sombela. Ah, tikate. Ekata. Nazali. Est-ce que moi ezali olukela papa Leki quand même ata sombela. T'as là quelque chose qui colle à la table à la chambre. Papa Leki. Bébé. Pourquoi vous qui m'a coco? Allez. Aïe, binga ite. C'est fini. C'est le que d'ailleurs oui, Nazaré kunate. Nazaré kuna papa Leki kapesa inga ba rapport epele kuna les Gabriel azobanga papier. Na maladi kuna papa maladi papa. Papa Leki. Nazoya, na bonne là. Changer ça c'est papa Nangai. Maladi tatana bino. Naza kusala nyonso. Ngai bitumba butu moyo lokolo mwaningaya. Maladi tatana bino. Naza kunwa. Yoso kumonu zimwana lusambe kumake. Yangu budite. Au ye nani abuti? Kanga ine mnabu. Gabriel butu moyo via mile ikapio kikite na iso kingaite. Ndiba kumakulala. Papa Leki.
yo kotika boite po yo muto tike na santé malamu zaka yo alors yo il faut bundela biso poso yo bundeli biso te papa o nana ko uta libana ko bundela biso ta ba situation na yo kokuta malamu te en tout cas na na sembote ngaku to mwa muke mobali na ngape kutu ba matise moi grade ya muke kaka so ki to moi quelque chose to kanisa so to zitenda ko falulengi la kangai ça pouvoir ya famille onso ya binu ba eta na maboko na dudu afimba kadibumu ngana butangai ngamu tuna butangai papa leke mbala sima so ningo ya awa fo benga ana no na 832 057 wana nimeona ngamo na mbala so kipela ngo na koma telefone te na kutini na bini mita on se fait ami baya Chantal ya kuyana Chantal aleki nanga problème exact ça vous kende papa langa ndenge za wana tukape na saba relation na ngai Karine Chimbo na Melin na José na Mabea mobala Mabea mwasi ya makililo avana kota major makelele zalaka jouer imana kalabo baza radio na radio mangembo ah bon papa leki moi mbongo yo futa transport eza code tozwaki epai ya Bijan mwana wa aza musicien ya Saiko kenula ye mungongo wa po makambo aza kusana isike ayemba makasi aza mavwa papa leki oliete okolia ya ibele kala mingi te tozambolo mutu kuki kubati na famille lokola ngai yamoyi tetekana yo muguli papa leki na ke malamu Bijan na mabila asikelo na mungu lufiri dusebo papa ba bimisa yo te papa ngana bimisa utika papa na ngai opesa mama mondi so mbote ile luna kusisa bien nyonso njinja kufa fundu sile na kombo ya tulo mfeke azalaga bidiba lala ni bisumba tusule Lubani. Tata ngana omona Claire na famille te. Ngana omona nga Claire te tata. Telemana na makamu na biso. Tala na ndenga na komi mwasi munene kaka na kati ya ndako tata. Bo suka na ngo ti wapi. Yo zali tata, il faut telema. Tala ndenge papa kuluto azali. Yo pe ukamushaga ngai. Bamfuni be wandi nenda gwawa. Ukumiji ngai mama mubi. Uza kubala tepani. Tata yo zotunanga, tata zotunanga. Obike ngana zaka na susi na ngo mingi, Atala tambo na balabala bazomona ngai te. Na sa makiage ya ondeni bazomona ngai te. Luba unenda kana biete. Tata batenda ka ondeni eske na banda ko bina bando bina. Bani no soka te tek. Tata toye yakasi. Tata kolo balanga makambo na te. Kolo balanga makambo aboete. Ngana ibi makambo ya Tata ngana mona Claire te, ngana zo mona Claire. Ba mu Claire te ngana sai. Sambila na nzambe. Tala no Gabriel ndika kuma ko telengala tenga au bima bando tongo tipo kwa loko moko te. Est-ce que tata yo zo mona onde? Kala ibaka jabutete. Abuja Tata yo kandi soki mwana moko vuma ya solo, mwana moko soki aboti to abali, Ndeko neske ya malamu. Bangu fojana. Fojana. Tata kolo ba boete. Bo vandela no makam. Ndeko no aza kuna malade. Soki na mutuno ezoloba nini? Soki oza komona nini? Ngai na du atambula kipiete yangwa baby dibo. Tata, ngai na leki tofanda kaka na kata ndako. Tata yo zo mona ndenge nini tata? Ba kubala tema makasi na nzambe kubala. Ebongo mwana. Oye mwasi na balaka na mukolo nani? Tata, mwana soka na lobe tata. Soki mwana bali na mukolo. Kobota na mukolo. Tamu sako lela bana wana te tata. Il faut kanisa ngo quand même. Yo bota biso na kimokolo. Isa foti ngana tambula bie yango na butabi. Ewa obi uza kubala te. Foti na. Tata makamna biso yo sote. Na usapela ngata mupete. Na zano sana bantu. Tata ngana zo sepela likambara ta mupete na boy. Tata, oyakela otame pourquoi biso na kata ndako to bimakate. Tata biso to bimate kwani. Baba kama kata famille ngana zo mona ngo Claire te. Tata penza ngana kwa mosi mnewe na tenda mabe na leka mabe na sasu nini. Soki ba mutu kutambe. Nani? Tukutambula. Senye mjimbu tadudu ngapena mona akakrene te.
maladi wana iza mvutuki bizungiriye. Alors, eo sentu ko ibalunga yomogo na kitunga wo. Fai ngana zwa kumsaya. Tata. Alors, tata yo lo banandi ko no boy ke makamono zo mona. Maladi wana ibibizali ya jula. Tata yo vend ça réunion à famille. Ata oya biso bana yo vend ça. Mucha kusoma kanisa lenyo ngai. Dudu. Ye mukolo. Mais moto asa maladi tata. Yo ko ko ba kena zo mona makamande ko nga malamu te. Makamba bana ya leki na ngana mona malamu te. Makamba bana na ngana zo mona malamu te. Tata yo te tata. Malamu tutambula. Sikoyo ngane biji ngoma. Ngane sambila nende kwanga. Ye sambila bisu nyozu pa. Tata ngana ko kende panga ngate. Epoe oibili kambu bali lakate. Ukena je panya. Tata. Boniko. Tata. Ukiwa bia. Tata. Tata ngana bi. Tata. Via bobali sena dibala. Tata. Via boti. Tata ngana zozwa décision. Ngana za ko zwa décision na kati ya famille po ngana moni yo so tele matin. Tata ngana ko sala réunion na balek. Nyoso bino tuna yo na ndeko na yo. Papa vandana yo po vandi wana to telemi to nini. Faut solution zwa. Uzana mbongo ulambile biloko. Tata. Yo kene kuna kwa ya biloko to makambo ya famille. Ndio faut suma matamatoni. Tata. Ngana mona clever. Kende vandi salene. Wani salukula mutasali nani? Tata na kosali sa famille tata. Salene nani nyama? Saka nako. Bibu mwana ngana ibiloko na nzutu na bibi. Nani moni filme te. Isimbi bokuti bang. Lugaga bani. Simbe tela kukali. Tambi kamena meka kana mena meka fanga nyumba go wanted go kana mamuntu adata sindeke to makuku matatu magilanzo imamole fanga ndu dimba imba ekwanga ndakuti edi contributor e parti jimba jibaraka enanga nana ne mutumbelu umfu abeno bambuta lusiri kumfinda lusanswala sanskira amer para mvula inokene dud enge mfiji mfu kuma panya ngai tala lupangu na sumbiliwa yakambangu na zabu zilawa kuvale na ngai uzana program pangu na sumbiliwa yango na zama be na sumbila ga batu paisete yango dudu nzaba lupangu dudu nzaba lupangu yo yuna pekisaga yo kebaba pastere ndako yuko akate sikoi sobina sombio lupango 40 nanga ata ukangi misu uza lupango na tala na simu ya mwasi na yangwa ya matana okukeni yosogu kai matama kai awa sogina 10 na yao 40 na yomo mapastere na lupango yuko akate lupango na sombi lupango le meso mwene oiza tikala nana mukolu mumonya yubusia kuna ukoti na lupango nayo ulale ngana ke Tata nanu liboso nonga na tuno tata leki nanga zawa te. Puna ni leki nanga banga ngate. Aza ko makenga tata ko kata nanu ngai te tata. Puna nini pasi ya boe tata. Kaka biso na kati ya libota. Tata, hotele mate. Tata ndeko no maladi yozo loba nini tata.
bitumba naza kubundo ika kobota nano toloba ozoyoka nde bazolobela nano kuna tuzunga nano nda tata nga nazobala te mpona nini tata nga nasala koma ya monene boye nafanda kaka epai na yo tata yo ozoloba nini tata ebongo nalubanya tata yo ozoloba nini bien yukana tata te tata il faut biso penzi faut tozwa solution tata makambo akozonga te soki kotambola wapi tata tokotambola tata fano nazo pesa nano nga réponse réponse nalubie nalubi bon zwana nalubi tuzunga makamba kukende mfandisa famille zaite tuzunga tata tofandisa te me tozomona clair te biso basiki tobo totula na ndako na bino tata nakobala mbula ni bambula ezoleka beza kulala na ndako mbula kobota ezoleka letileti yukendaka letileti iza kusimba te fani tata makambo nyonso naopesaka na nzambe akosala me yo nde moto obotinga tata yo ozoloba nini na likambo ya boye na kati ya makambo akobwanisa famille tata tata tokozwa solution ya tata okokende te tata okokende te tata okokende te tata tozwa solution tata loba tata Gabriel akoma kotambola tous les 24 communes akozonga na ndako eloko te tata oyebi tata Dicapio akoma koteka pétrole akolesaka famille tata yo oyebi tata kokata ngai te tata maladi ya papa Dudu oyo akoma handicapé tata yo oyebi tata ebakata tata via abotaka te mobali ye wana koba sulare bipa nyonso tata yo oyebi tata nga nazo biso tata tata oyebi Mireille po mipesa na nzambe me Mireille abalaka te abota pe te tata oyebi yo ozoloba nini tata yo ozoloba okokende te tata bongo yo sijo mabebe ojwango tata ngana lobi boy ngana za mwana liboso tata ngana za mwana no ya liboso tata nalingi kaka to vandela famille nyonso mayenzala wana makambo nyonso kosukola maboko oyebi makambo na biso bana tokotala parce que ngana zali l'aîné de la famille nazomona clarté tata biyo zali oyebi petu kuvwanda te ngana bindengwa tata tokofanya nanda kupe pana ngana mona mu tata bongo na kaina ngana tata tokofanya pasteur mutu famille kanda oya kuyapaya ngai akusabwela ikitia tulwa ukekubaba makuna na bini tata zako kosa tokofandela makambo tata tokofandela yoza kuganya nani tata oza kumanganya au nom de Jésus tata au nom de Jésus de foi Toba. Alors, tata yoyebi makambo ya famille biso bana tobala tata leki na ngai afingaka nga mpo na nini yalandi ngai yafingaka ngai alobela nga boye mama akufaka na libaku na nzela ya zando yo osalaka nini oboyaka na famille na ye bavandela makambo tata oyebi mama tata oyebi oyebi ngai mileki afinga nga tata tata ngai tata ngai wote tata omoni ndenge nalobeli yo nasaboli yo mpo nyonso eza juste Gabriel yaka mama Yaka mama. Ndikono mire azali. Azate. Sengana fana na kiti. Ah? Tumula ngai na fana na kiti. Una kukate? Ah mama. Kutumula ngai kaka.
Yaka kotoyo ngana sala. Kanga kokatela koka makambo wana te papa. Et mo fosa ramte esprit. Hein? Fosa ramte esprit mo lekena pecho a kokokane makambo wana te. Esili ki oba la ko benga benga papa. Vanda ka wana, vanda ka. Tes problème te vanda. Alani na ningina fana na kiti mama. Donc vous avez souvent la kiti. Vous le battez, vous t'avez. Gabriel mtazali akokite. Alors akokite? Chemanga wana mtu. Papa akokite. Akokite. Vous va dîner hein? Non, moi je vais dans tout. Malik. Donc, c'est Gabriel. Et Gabi. Nini? Yoko si misanga, yoko si mandenge ni. Yoko kokite. Okokite. Batombola bakasi. Bila bala nge beba. Webi sika ngakundela neza mulana. Malini. Oh. Webi ke malaise nga nganda koyo. Non. C'est Gabi. Donc makambo sala ngo. Hein? Faut le qu'est-ce kamula kende. Oh mal à l'aise penza o. Donc papa azobela, papa za wana sazo o matina kicho boy ya pesi o simbisanga o. Papa boy. Osomula sima simba. C'est Gabi. Ozoba makambo sala. Ozoba makambo sala. Olingo betanga. Na beta o te no zoe biso no zoe makambo sala. Papa yo zosa izala gati. Hein? Olingo betanga. Izala gati lo zosa izala gati. Olingo betanga. Na ina beta o te no zoe no izala gati. Ta, sieranga. Bible no ba. Tout ça, neni pareil assez, banzamba c'est pourquoi tu as dit que tout ça banzamba c'est pourquoi tu as dit que l'autre. On va savoir parler on doit botio. Parce qu'on passe à la passe, il y a un bon même maillot maillot boye biwana, Bible boye biwana na mire beaucoup ça Bible. Mais ta papa la donner ngazali. Ngala kota makambo ote. Wa ba demo bino, na kota ngote. Ngala débrouiller fina ngakona lekra ndenge nanga. Vous comprenez? OK, na kota baba vina bila pampa mala baba malade ngala simbaka, bila mbebeba, rien. La sniper. Bible. Bible ba komango soki na njilia na bayaka njilia wa soki na bumbu soki na selembao. Bible ka Bible ba komango. Ba koma Bible wapi yo? Ola sanga Bible yo. Yo sanga na Bible. Obi Bible te. Oye Bible te ya Gabriel. Faut que ba na yo. Et quand tu as des livres mathématiques yo tanga Bible. En plus ils ont marqué na papa. Oye yo. Papa bo tu ils ont marqué. Mais est-ce que maman ça la aux hommes normal. En plus ils ont ça Bible ba sanga ngodi Bible. Bible aussi au moment basala Bible pour et ça les sabato makambo nyonso mokilo eza kata Bible. Soit Bible on a bamba mo lelongi abika he. Soit Bible na bamba on lelongi abika te. Bozingo distraire bat. Na bo distraire bo mo atika na za différente. Na bo distraire ngate. Donc yo au moins mo ça sera papa. Tala, c'est Gabi. Bible. Ozo mona wana. Donc Bible ça jeté. En plus les gens yo zo ganga raki non, yo bima ko sala rani bilamba on la tieyo. Bilamba ke no rodie fa. Et ça finira na yebi ko. On ngani na sawa. Na yebi ko pétrole pona sa. Ta petit que no péto keba. Pétrole. Yo sakane. Pona papa na ngai. Pona papa na nga. Na o manqué o comme si. Yo manqué nga. DiCaprio. Voilà, OK. Voilà. Ta sakana nga. DiCaprio. On a soyo. Ah bon, on a soyo. Donc pas qui pétrole. DiCaprio so manqué. Hein? Donc on marqué. Gabriel. Eh DiCaprio. Donc on petit, hein? Yebage, ndoko bima kuna mongo bima ya ka olesa. Yo on continue. Donc pas qui, hein? Eh Gabriel. DiCaprio. Papa so mona sama polo. Papa na zo. Azale tika. Gabriel. Petit on marqué.
Dikabuyo papa. Papa na omona ndeyo. Azaleki na yo. Nazomona ndeyo. Tika ngai. Yokele mawa. Papa omoni. Papa omonda bwa benefit papa. Gabriel. Papa zomona mona. Papa zomona mona. C'est Gabi. C'est Gabi uzamukolo. Uzamukolo. Papa omoni. Papa mkasigo no papa na usizuni mindomike na kana wewe papa siko benefit so beto nyo so benefit sekei. Papa papa na usamu wapi? Papa so bibi benefit. Zana njama. Zo, tuko bana na huyo. Bana na mwadisa frawana likambute. Njamba kusala tika. Ozo kupesa ngai susu ma kolega bana ngai. Papa, osa mkolo na zo respecte papa. Tika ilingwana. Nezala ne yiwana tika. Ja kura. Papa, betul lo deh, sebetul yang tele sabi so papa. Semua saya buat yang mana so. Fanda te, junanga atamai rame. Yo Nzambe opesa ngai bana bakomi kobunda mpona komi boye ozali wapi obasalisa nga bana bakomi kobunda Nzambe opesi nyonso maboko na yo sala lakisa monene na yo Nzambe lakisa monene na yo Aku tinggal di kota ngai. Ndame tahu kumbat sekali ngai. Ya di kota bima papa. Ngai na kama mkira para ngai. Nalaisa di kota ndame. Ndame. Ndame wana tani wapi? Papa wana tani wapi? Ndame ngai. Poni na tiki mukasa nabe. Katina di kota ngai. Ndamo tiki makamu pape. Eba kola nani motor. Ndame. Batuana saya mutabe ya pia pesaka. Batuania soba tena kaya wena kopitaka. Mumbe papa para ngai. Para dia papa ngai Ndame. Papa poni no sala tena Ndame. Jangan ngai. Amir ngai sa. Ya ngai. Ya sala kanya. Aku yang kama kasih papa. Atalibala sambu pesete. Sampai sampai di botol ngai. Papa kau tika bisa boite. Ya papa yang bisa bangunan Sony. Sampai papa yang bisa bangunan ayah Sony sampai. Papa kau tika di botol yote. Papa sunga bisa tina suka. Papa emang kau mati rasa. Sampai bitike. Nzambe wabatela ta batata mapasi. Nzambe yasunga ka papa utikilizo pona nini. Oh Nzambe. Mokumba monene pesi ngai na kokite Nzambe. Papa sunga biso. Papa sunga biso. Oh Nzambe. Yawe ngai. Lisungia ka utepai na yo. Papa lisungia suke ka utepai na yo Nzambe. Papa tu evinda kususute. Papa mau beli pai na yung Nzambe. Papa lang ngai. Ay, Nzamba. Papa mag-excelling na tayo nito. Walang Nzambe. Sinabi sa Nzambe. Ayaw, kasama siya may nasalito Nzambe. Pag-upasaway ang nasalipala. Ay!
Papa. Dambe m'avait dit na quitté. Dambe. Putain, la petite gars était dans le Dambe. Ya mama pati. Oleh tadi betul saya Dambe. Oh ya window masih ke pai na yo. Papa nangali le masih ke pai na yo. Namun sana betul yo pesingai. Dambe rangai. Papa ni lo basuka dunia ibona yo papa. Papa nikamasuka kwa utepai na yo. Papa wako sunga ngai. Papa sunga libota na ngai. Nakombola yo espacia. Amen. Père éternel, notre Dieu Nzambe, bilobi mekanga ina moko na zone mokonzi. Tala mwana oyo apesaka moko na zone na yo papa. Na yebi ete yo kosala mokonzi. Yo kopangusa bisoli ya miso na kati ya famille oyo papa. Nzambe na yebi eke yo telemaka moto na suka. Po bible lobi oyo okangi moto okofungola ngo azali te papa. Nzambe, tala mwana aleli mingi. Na yebi eke yo koconfondre ba méchant. Bano bazali kobota te na famille na bango ezala ba grande sœur na ye papa. Yo kosala ba kobota Nzambe. Et puis bangulu na bango bazali kotia bakana na misala na bango, na maboti na bango. Ba kozala confondu. Puis ba komona Nzambe bana o famille wana ekobota Nzambe. Ngana yebi ne yo sala ka mokonzi. Papa tiketi yo sala. Puis okosala lelo lobi libana libera comme na Yesu Kristo. Amen. Amen. Frère Théma. Bon nanda. Anda bizaki. Papa za malamu. Ça va. Papa za nika bien, mais quand la situation on en dit. Boni c'est Mireille peut ça va quand même. C'est Mireille peut ça va. Atika ki kala ba prière na, prière na. Bon Selvia, maman, elle qui est sur Ibakata. Ah, Yaka. Elle est dans moi là. Elle est dans moi. C'est moi kala. Alors mon frère, tu prends courage. Aux allez nango. Kondime kitate. Kutika distraction. Depuis Satan Yaka, tant azako ya, a na position yo yebité. Il faut être prêt pour la révolutionner. Donc cela veut dire quoi? Cela veut dire qu'il faut savoir que nous sommes Amen. Pour nous Amen. Amen. Alors qu'il y a un papa n'a pas Amen. Diacre a tout qui Diacre Damien. Voilà, il a passé le Zazako et le chemin presque au Zagao. Zazanzao, cheval blanc. Alléluia, gloire à l'Éternel. C'est mon fils Niki. Nga poti yela mwana bakamboete mwana oyo lelo mwana. Soki bela kusunga nanga, soki bela zungi na ngalo kende lisusuke. Ngana zeti ndoki lelo. Azungi na kende lisusuke. Na bien. Toko za ndoki te, tabra tokene. Tokene apura za ko babona yebi dika moto za ko ndoka kama kaka tokene. Soki dio ndoki te, ta muso famille ya bango ya ye mwasha ye soki kabaka ta soki mwasha na ye nani. Nga poti mwana nga moko. Fils Niki nga. Futi. Nga poti yepo makampa pamba te. Yuza ko ndubaka ngai. You can sing like na sabi na you can pasite. Na bien. Ndingini ni mwana oyo ba botika kaboyi mwana muke apela ka pampamba. Abunga mungongo epunga ye, baba so ye mutu awa makamo maladi bo pourquoi? Pourquoi na nza ko lubana ngai? Mina zo ko bana yo. Ya. Na tubi ngala yebi dikambute. Ukanga ngai ndokite. Ungambira za mtu mapasi. Na za ko mona ploma za ko bela matata za ko sepilate. Za ko sepilate, mais pour nous siko ba ko zonga. Mena ndimi na zunga mpo zo ko kanga ndoki. Soki bijo na famille na jon dokete na famille kuna ye bagata bango bazana ndoki yango na moni tata na ya bela kampampa mabuko makolo abika kate ba famille bango suka ka bongo tioti mwana ngai ngote sunda za kubila bali bakande wate yebi na makambu za kuna ti ko baba ngo kanga mndoki purani na musupe yo ngo yebi makambu na nga ngai sereka na bia est-ce na kala yo moni tioti azaki na makambu ko pera sumo mbongo siko musara pina tioti za kasute. Maintenant, Fioti, à combien de temps bloqué, à couvrir moi ça pemboyo. Allez,
toke kuna tukone wewe pa afyo tukuna tukene pele malembe hasa pele mkulu tukuluba ka tukuyaka vika mwezi na shina kuma na kanda méchant allons-y tu continue boiter ngala mesama boiter on a déjà sous clarté ngane ya komindoki alobi yo komindoki te mais situation il faut na mona clair mais nga na comprendre bino mibali te so problème so e kakata ndako kaka basi bongo bino hein et bon bino et bandit tout d'abord la famille la bino famille la bino réciter ça la famille la bino et bon ya bino ça na problème te yona wana papa na nga azali normal maman azali normal papa na bien sorti et a maladie na moi na nga ezwa ka mutu nyoso moi na nga je dois avoir clair même attends situation bien aloka yango zo mona so na moni clair te maman ozo kinde so ka so bika est-ce que yo so mona bata paralysé babika bato baza paralysé basi babika biso ka na moi na ngai so le bozo toucher moi na ngai écoute là ko répondre te ngate so na lo te pona so na zolo ba pandaka nie te na vanda nie o matelanga ndina mutu ata balobike nazala soumise moi sango zala soumise nazabo mbashe ba on a loba na nima kama ah on dit ko comme poli po ah ndio changer yo po changer na changer yo po changer yo na mama mwana ngane na mama mwana zo futa ba malamu ko bonzo mona te mwana dibuto ya mwana ko ebo do na beta boko do depuis ka to mama mwana pa na bino depuis ka parents do mwana mwana j'ai senti que mwana est normal et pas bana alors pas papa oui eza ozo ibate ke eza climat biso toti na Lubumbashi koya na Kinshasa awa eza ba climat changer hein Lubumbashi eza demi poto ndenge ezalaka eza climat ne changer aya ngone mwana azosa ba fièvre pona ba fièvre na mkebe merci ya ba ya ne ko boma ngane na sangi papa la mama so yo ndo lesa ndako ubanulesa musiko na ovivre pe na mai bongo oyebisa ngai ebemba mutu oyo asa kufa na asa soki poso bonya liaka te siya merci tchaka mundo era bien ya kukuta huko kuzi kubanga totente mo makura pona likambo ya pyo pumi kuta katika kundubi ama kama mbele nazana kanda wa boni mama di mama kale laissez-moi d'abord vous dire, maman, quand c'est la besoin de distraction pas en bas terre. Naïf sera bilo, naïf sera yoté mon ballon yo. Hein? Gaza c'est vérité hein. Fioti. Yoka tuli ba pesa ya wa. Tuli na pesa yo. Tant que je bana moi so na ba kinini. Ozo lande pour que mon diro yo. Non papa, je l'aime beaucoup, je l'aime. Au juillet, bo fana yé. Que 10 ans. Toujours tanga, jour pour jour. Bon, quand on m'a dit, Nzamba, mbesino, les kaboki, tout on koko nanga. Tanga na maman la yo. Na ningo pela yo nostalgie makamnanga tie. To poti yo, pourquoi to penga yo fieti ngoma. Ezaki kamwe sengo munene tango yo pota maki. Ezaki kamunene. Lelo puti sengo biso nyoso na maman la yo awu amondibu. E sengo sakana te. Maintenant, moi no yo bin mo buti. Mon maladie, mon maladie, et c'est mon zaraté. La famille naïe. Chikoyo, bokamati gorge à moi, mon Congo bolongoli. Le beaucoup na bakamati moi na ba passion montou. Montou ni na ko supporter ma kamandengo yo. Qui peut supporter ma kamandengo yo? Maman, les chekiti hein. Kosakana te soko mona ki yelo ka zangi ba bantu, biso ya leo. Kosakana kana bokulu la mulamu. Oui, fini mwana ngana kuku na ngai wana. Ngana yo binana dingla kaiti. Sokulu sina kindaki kuna famille na bino pa fioti te. Ngapuna buta mwana na mwana kimpasi. Kimunene na kulubina ngeloko te. Ukati kana kubanga mbonga za mke. Hein? Pona nini ndengwana? Depuis kaka to yaka wana oyo papa ne bana mama ne ba mona ka mwana. Uzokolongo na biso esika wana. Mwana za kasusu bienti. Mwana biango. Omwana makambo mwana bisike sadi. Tolera okoma. Ngana lingina ngayo ngana boyi na ngayo te me botikira mwana za mwana molingi yembe na tango krime za mara mutie fait comment tiye ba ozande ngene ni jo olingi ye c'est bon pour ali bo mundu no yo yango ndo zo mwana go botie
Mais moi, c'est un bololo. Mais n'a pas toboti moko parce que au lieu de ba difficulté ça que nango na ba trompe na ye mi ba ba couper donc bota ngene est-ce que famille à maman le bela moi maman pour bota moi moko parce que j'ai na cas accident ta montoyo mais là je voilà ça compte c'est contre hein mais de yo yebi commande kinga bana ko take yo ko pele ba penso ko kosa chambeto o combien dirite le ko bon ça foyer na yo ah wa to solo ba makamu j'ai besoin des enfants na zo bela mais dans le yo, nous avons besoin de grands peu bankoko bajala. Futu finga eputanga na boyi likambo na boyi. Tuko finga eputanga okene papa la na ya kuduba ke papa la ya fioti ba ikutumu kilangai ale bantu basedi ni papa nyimbe yunda no ndubate. C'est ça mon dibo. Ngani ngakubura makabande yo. Kini ni c'est pas papa na yo. C'est pas dit que le corps na rolo bande ngwande uza kukutila mosina miso uza kupesa mutu mateti tani waza kukusa atako bare biso speak na yo ene baba la leni tika kudila tika no kaka fiza kukusa biso uza kukusa biso lubaka na yote na muni bele lubaka te ha munde mneki nila kama lamna no dilite ukudila mpenza la lame de crocodile ya lokuta wana na ndoke na bango sha Lumana pala na yokeni bapala batikila ngai koko sasa mpusa wifi uza kuyuka mwana ngakukula mwana na kumwa mwana kula mwana ngala kutunkuku na ngai akukula akusala mbembonga na kudianga mundibu uleila ngama ya misote kuna sana pusa nyangote mapina lela ke uyuki ana baki nsasa buzuba ekoki kasi ekoki mutu ekoki ulobi ayoki Nengo jo lengela yelo kola leki ko monter zo sala ba film mais yo za wapi tantôt au côté pour la biso tantôt le vim pour aye on za porter chien yo na mi je te kusima mbe moi si yo mpenza abeta debu aya ya so ke fua na mudi kama na yila ke wate shoki bo yo kututila ngani shoki bo jonga kuna mboka mne pa utila ke so le yabuna tumburia la sauce. Le la sauce mais ça va bien. Tozo bela ba to bana moli ya biloko asuko pote. Nzoto ezala bakasi te. Ina sipe na wali ya ukauya kutumba. Ko kana pesi kweli. Pilipili ya mikemi wana. Ina sina pilipili. nalembi te bakata te nalembi papa ezaka boye te mpona ni via boye nga nalembi nanga papa nalembi te nakoki konyokama boye te quand même ata bino mo vraiment papa nga nalembi na ngai nazalaki na lubumbashi kutu ata pasi ezalaki nazalaki nanga mwa bien mais nakomi na kishasa awa kimi eza te na kati ya ndako lelo mwana kobela lobi abiki situation malunga te mobali nanga baaktivité so marché te papa ata bino moko mponi okonyoka maboye so lelo baboyinga na famille ya mobali nanga babanda koboyanga bandaka mpo mobali nanga nde moto alingaka ngai baaktivité nezo marché te bakoma benganga naza mwasi mo naza porte malheur avi na ye banda abala ngai atekaka tv na ye mpo abala ngai asomaka tv te ti lelo estce ezala ndenge wana te taso ezanga te papa epala ezali kaka esengo kaka te. Le mariage, quand vous unissez pour le pire et pour le meilleur, tout n'est pas rose dans la vie des humains. Quand papa, vous liez d'amitié, il faut vous attendre partout. Tous les jours n'est pas dimanche. Dans le Bombashi, au lobby, vous avez qu'à taboiter. Mais awa ouye et salami, on a nini. nakoyeba ndenge nini bino nde mutu boza baparo boboti ngai ngala mobali tozoyokana te lelo so toswani na ntongo na 8h so toswani soki toswani na 8h na 10h toyokani na 11h30 toswani bon finalement tozokende wapi
tant que tu sois na mapambole ko ya ndenge ezali kokolisa bolingo ezaka ndenge wana pe siko mwana ngazo pela siko bambongo molimo komika molimo servitude molimo servitude yo nayebisa yo bambula boni tango boni pendant combien de temps nga na mama na toswani po to ya koyebisa bino bana bie tomata likolo ya ndako tobelela kinshasa yeba ya di moment où toswanaka na mama na yo après toyokani nazina pasi 10 ans 12 ans libala na ye kozwa mwana ebakata yo ntango nabotaka yo ozwaka maladi te obelaka diare te obelaka fievre te yo olingi kaka mwana ndenge obotaki etindengakokola apela te mama ezalaka se mwana azobela afongoli nzoto akokonda nzoto efongwami mwana na ngai likambo nini lokola olobi te mwana azobele biso toabandoki na tata na yo toloki mwana na yo tolia mwana papa nalobi te nga babino bandoki mpo na nini nazwa komitungisa kaka te mama eloko nazwi na pasi mama oyo après oyo bamosusu bakanda kaka ndenge wana ezali ya vie ya biso bato c'est comme ça ça doit se passer comme ça mwana na ngai ntango yo mobali lo aza na kanda lelo yo komona kanda na esili ngai evandisa ye te yeye aza motu akoyoka yoka batikando tiemboso so mobali alobi yo mpo ongali mais beaucoup plus la vie de prière ne peut pas vous manquer ezalaka te mwana belela nkolo ye moko ozwa solution mpo na yo mpo na mobali na yo mpo makele wana mpo mobumu wana nalingi bozoba te mwana na ngai kobosana nzambe kobosana nzambe ngani kama nalobi ya suka ya kwana namoni yo otia molangi liboso ya nzambe okofanda wa opokwa mama na yo akelotika azongisa yo totala nanu soki fievre ya mwana eutaka awa to wata tokosolona mobali kwa makambo naboyi te mwana oyo depuis lubungation mwana osi abela bamaladi ya mike wi bamaladi moko brusque nanu te abonga naza moto maladi ezalaka ndenge wana bien sûr si azwi traitement mais lokolo lobi te abonga mwana oyo soki maladi esili te soki maladi esili te tika toze pa paster tika lokola Je savais que vous êtes, c'est là. Mon papa. Ça note. En tout cas, l'ordre de l'eau. Donc, nous sommes Dieu demande la parole. Pour retourner à notre Dieu, Dieu de grâce, nous avons la question sur pour le Nassika de Soussou. Papa, nous sommes infiniment reconnaissants pour ta présence, nous avons. Pour la grâce, nous avons les peines à Bissou. Pour nous, oh, Mingo, à mon moto. Tout le qui va mon élo, côté de la ligne, on a eu la conscience. Papa, la tique, m'a souvent aux comme Alpha, pour Omega, pour toi, le mari, pour la souka. Alors, je suis sur mon ligne, ma vie à distraction, la commande est sous Presto. Pasteur Boni. Nena, mon égo, c'est le papa. Oui, papa. Là, ça a une connexion. Oui, pasteur, il y a madame là. Ouais, nena, mon égo, papa, vous voulez m'en aller. Vous avez une machine. Pour passer année belée et la difficulté et pour voyager dans le machine, Dieu a fait grâce. Vous allez retourner à Kinshasa, mais ma campagne se passe des histoires. Donc, depuis certains moments, on a banni pour Bella. Oh papa. Bébé. Madame. Donc, moi, là. Oh, moi, là. Allez, maman, allez. Maman, comment elle est?
Comédie wifi. Ah, comédie wifi. Maman. Moi, on coupe. La finance n'a pas la difficulté énorme. Ah, c'est fini, maman. Mon est malade. Il faut y aller. Mais l'autre, mon côté, il faut Satan a toujours dit le voleur vient que pour dérober et égorger. Donc il y a un projet de Satan. Tant que l'unité est allée, Satan peut avoir un cap. Après ça, il va proposer pas naïe, à ça déployer pas naïe, à la question il y a la question, à la question. Même Jésus, Satan a tenté qui est. C'est grave alors. Jésus Messie. Satan a tenté Jésus. Il y a un Satan dans le chef du monde. Pas de la Jésus, très mon kilo. Donc il y a un monde avec mon kilo. Il y a un puisque il est dominé par la puissance du mal. Alors c'est Jésus qui. Et c'est vous comprenez ma soeur. Vous dites qu'attendre la distraction. Vous avez un Jésus. C'est malade. Ma soeur, peut ça moi la poser moi. Apelo mama ngalo bakaka awangana ngana kimia ti. Lokola mwana zobela awangane na komo ndingane mnazobelisa mwana. Tozoyoka ngana mwana te mwana bika. Tout ça, ce sont des distractions. Fini, maman. Si vous avez une discussion, vous devez éviter ça. Très important. Vous allez afficher là. Je vais prier pour l'enfant. Jesus Christ. Père éternel de grâce. Papa, tu as la bénédiction. Et vous avez pas papa. Donc, l'esprit est malade. Papa, qui soit comme l'ensemble, si tu es sanctifié par le sang de l'année. Qui m'a eu la carte à couple pour moi, comme bénédiction au PC dans mon ensemble. Qui met dans la couple oyo pas pour la bango na comme on est sur Kristo pour le dire que oyo kangi mota ko fungula azalité dans le Seigneur Jésus. Amen. Alors vous aurez un dame ma sœur mon frère boutique à distraction. Je vous dis c'est très très important. Vous me la distraction. Vous perdre on a cher et pas une pour la distraction. Pourtant au diable a la distraction, envoûter côté, pour qu'on puisse séparer, il y a cause la catégorie. Et par après, pour qu'on ait un ciment. Distraction comme la division. Tant qu'on a un guélo waché. Pour qu'il ait une dame à ça. Dame à ça. Azone la kaka boye. Malade. Allez. Oh maman. Ok. En tout cas, ça va salir. Ah, merci. Ok, madame, on a conduit. Ah, les bébés. Ah. Chantal. Chantal. Papa. Yo. Zangu saka. Akidi. Odenya. Ndonye Thompson. Ibaga kuwanda naba. Oh. Yo uzama tamina nganya buto. Bo. Nyanza kumona yuna bana kalasi. Bajeni kaliso fanya. Ah, ce que ça le joue. Oui, joue. Yo mteke ngapi na zali kunde no na mutema. Yanya. Maman to kangami azoteka ba Thompson. Yo kinde ko vandele lobi journée mo bimbo vandele na porte con. Lelo ni yo zo lukana mama. Lelo ni yo lukana mama. Ngaya kenda galumba kunya kenda. Olinga pena tomboka na ndenga butuna bomisa mama comme ça soka lali ebembe. Yo banganga. Sidi. Ngapi na tiki kusenga lumba.
Yo peso qui n'a moni, je suis na manger un casso. Je nga ma fait. Ogumo yanga ma voir. Oh une lubi yango. 6 heures so. Kasi, yon suwana tu boire un mai. Oyibi mwana yo Gabriel. Tu pate kasi ye ndengi nyos. Itikali solution ya suka. Lezi na lezininga na lubi. Bok. Iloko tikali ya suka penza o isukisi makamunyo. Kenda defai di koto. Na masuli etina sabat defanyos. Lempa mangala kitoka kupesa. Pazalu lendo lelu kuzangu tangu munyangu tubembyangu lelu kenda kuzungu. Amona masota. Oh makolonel masumbabwe. Oh maluate. Abanga kama kambuta. Yango bakubumila. Ponga na linto salebu na vie na e ezala moni ba colonel ba major ba lieutenant abanga kabangote musala na ndenga zawana akina ko defa ka biloko bato mais soki ya déficit ba futaki ba nyongo te ba bundisa ka ekaka akoma mutu moka za na ba cicatrice yangu pe suka ya mwana bitwi iwana nyos na ba mvutima wa ukula na sala mwana bisadi oyo major bisadi izalu kula ye definyo ba definyo baboy kufuta makofi bandi kulanda makofi masota bakangi yango na tutana mwana tabia abanga kama kambute kindumbe rene na vina e komela ba masanga kana babaro ya désordre bon donc to tcha vina eza penza na désordre mobalo penza za azoya na voie normale pa balika soka moniebu amoni donc ndeto lo bana ya linga tonelo ba to tcha ligorodo. Mais Gabriel ndinga zana tukucha pe amuselekete. Yekuti muselekete azana yegidoko. Kasi makanisa ko bali zate. Mbongo pe ba pesa te. Kasi wani za barrière. Hello, barrière. Kasi kitoko to pakoli eloko te mais to cheka ka barrière. Donc des ans to cheka ka barrière kana vie na ye. Papa, ke a réussir te. Kitoko wani za nonga ye moko na kitalata. Agumoya ki pames. Ki pames. Yo kasi tata na ke kana se changer na tabilambo ba binga na kanga mela nango wana. Chemise wana jean na pantalon na soko si go le passer OK ngana quelque cause na la kayote nazo kende ka mbala mo kenda makambusi Tindika parte za polele. Mamwe. Mama. Wana ngai. Mama. Mama enda wabani. Ndio mama. Mama ngaka mvanta alikuwa mfanya Wala mtu pesa na ye aya mubutiki nganga muna salima kamnanga ndingi na mwana. Ko mvanta ngana kwa mpaya yangu ya muna. Nafandi sio pozo mpepe mwana ngani takumulungeza. Gabriel atema azali yende na yego luka loko suki singa na suki na ata abi makato solo Chantale mabete mabe nini ndeko nanga ba plateau kitoko bisa ata misatu te kama ba plateau bien na plateau ba plateau kana mukili te bisenga senga ogotika na wapi ba plantenga te iso linga omemana ngapo yo ufuta mbongo nga plante bakabeli ngai ba plantenga pe ya ofile nga no somba nga boni elingo kitanga lelo dimite na pina ngati za ngapa non maîtriser na on sorte manangi pa na yo yo mikona na problème moko yo mon kandi biso tozala na ndako kuna nga ba situation papa zala na kuna mbongo mona tina zana api ni lamba mwa malonga te mais na fête mo ba invité nga pinga la taliboy na zangisa suna zangisi pe ba bakapona kelela yo na epa na ndi kuna opesa ebisoni opisi nga ta ensemble no na o ya Jamaïque wana opisi nga na yango kene le fête na butu wana olatela na ngo wana so yo pinga te mutu mso opianga zati mama ta moi makasi nde na onyo kwa
D'ailleurs, le qui est quand on fait, aussi kapalanga, oui kapalanga. C'est comment qu'on peut qui ça moto yo éviter que singe lamba télé muso rejoint les kama. Yo ne osinga kande kunanga. Ngana oyana le kitala sikonde tozabu ngana ye a mama sukisinga a. Valeur na ngeza ya libanda. Mais a eze pas na biso na kokota na sanyo so na limna bino. Bo suki a point fort kota na ozi. Te ba sukisinga a ifona tosa mukolo. Abisuka. Te bisinga na vanda ya nga pe na sukeli pe akabila mbana ko. Et puis l'ambano ni singa e moko mo souvete même on na sima. Yeso ki mama ngana na souvete mama nanga. Ko nyuso na zaki na wamba mpuba tobola tobola. Te senta wa peleki. Tina souvete ma ole te. Tika makamwana. Tina souvete ma ta. Ko baninga bazobomana na string mama pesinga kata string no moko kaka. Na lata le na wanda bo e mona na taba pe ba mona ngana sima. Bilabo olati yo. Nasoko kena ofeti. Nasoko zimu Jamaïque wana olati. Na moni kuma mwa wata no on. Tota Jamaïque. Ina bonga na kanga mana ngona kuma kutelengana ngobo nga mwana mubola mendeko nanga zana ngo. Opinga kana na chenette na oyo ndeko nanga. E bijoute. Bijoute na zola yo. Na caleçon. Kuni boy comme Chantal. Ngo zanga tina bakaroza ba caleçon te. Na zana ngo te ba caleçon on yeso ba mpuku ba leli yango mama. C'est ba longue la salité. C'est quoi salité? En tout cas, c'est la salité. Mais on empêche la battre dans le billet. Il y a la bouche ou la caca. Merci maman Nangai. Tu as le caleçon à quatre. Tu as le caleçon à quatre. Bah pour balayer mon sous à canot de la tangwale et au soubeli soubeli on basuba on a pas mon chien pas ça. Ça me ça pour nous sengo bilambandi konangai. To be banato yo boto la bilambama. C'est pour moi. Chaîne. Té et até. Non. Exacté. Bon la tini. On a la ya ba tu bilambandi yo. Rien. Yo bi pantalon na kanga marango on a sengi ko senga pona yepa. Ke ba soko subi na caleçon soko lati lamba ma pour balanda tina le lambe oyo la mozoki. Mama muto yo zo sambu sabo. Oyebiete. So ebi valeur na ngai pa na yo. O sambu sanga bo. Valeur ni. Ah, c'est quoi c'est ça? On tu as maïe l'été Chantal. Exacté. On piaté. O sanini. Exacté. Gabriel peut sanga ba câble. Exacté. Parce que comme na ndenga kanda. Ndenga ka siko ni mosiki ngani? Na ko silkilo ten. E bon on est siko. Yo somona mobola penza azo sengelo. Yo ba peso bloka bien soko olata mosoko manani kuna. Kene olata na ona feto bi masoki na soko bi manani kuna. Exacté. Gabriel Oboya. Gabriel pesa la chaîne. Exacté. Ngape na yanki. Ngape na yanki. Ngana zana na yanki ti. Ngape na yanki. Merci maman. Na o pesinga. Chantal. O tena sous-vêtement moko. Ils ont la pembe. Fulu tina mi balé que Merci kaka. Gabriel tient chaîne. Tika na fa na ngai papa. Chantal. Merci. Et ça bien. O subela caleçon na terre, so subela ngo otala kolata nini ngate ba pour ba oli. Ba zo sambu sanga. Ni ma pour balia ka obilo. Mama Mama. Majela mamutuo. Majela mandani pendaji kalima mutuko tusonga lendo cha kwetu tutukuta nani zalewa nani DiCaprio yaka noki uzali wapi? Rapport. Nani? DiCaprio nitala nani ngo. Sopiti. Nani? Gabriel. Asa kuna? Asa hotel. Bonsoir. C'est Gabriel. C'est Gabriel. Allô. Alors, Gabriel. Ana posa Gabriel.
Yozo doze ma kwende. Doze na dia. Za kosa na yo to ya na yo. Ça va? Ya Gabriel. Le bama le bete. Gabi yo comme singa sko ki ya matele oyengisa nga mukimu malikola nyuma ngai. Yoka na ibo. Azwaki nini papa? Papa. Depuis ça biloko ninga za bui. Un mois yango yo. Donc nazo kemba ba nini ba mokate na pale likola ndila achomo. Petitala. Oh, un mois c'est belé. Tala. Ozoba un mois c'est belé te. Na tu so un mois c'est belé. Donc yo to ba saba ina le ba futa anu te. Aga be. Ozoba ni un mois c'est pelate. Donc zela na. Ngabi ko gangela ngate. Nazo gangela ngate po ina kutu pa liso. Yo. Ko gangela ngate. Za poser. Peti. Anyongo na ngada ko mi shebi na ko mangalo to mbwa to ngulu to nini. Tala. Oyebi ndenga na abona secteur oyebi ngate be. Ngabi to yenga ko sala ba ki yanga partout ah. Ozoba kwa. Mais na nyongo na biso lelo zo pesa nyongo. Bogo na ebisi yoko mwana yo nini papa ite so di boye posa la respect posa ça la respect ya mwana tika kuswa so ya tika donc yaya na yo nenga sawana nyungu na petit adoka to nyunga kwa mena nyunga de chomo na ndef set na ndef sa so petit mara ba soutien siko bebe mo na butute na butute mo na mai na petit na na mona kazo mongo na ba tala obine za boko bututa ka neke na mena na ngai lai so nyunga na pesa te petit na o sala mbeba siko obi ko mo comme sango nyungu na ngai donc ngana okema na nde unanga na parler siko nyungu na ngai tsomo ngana teke ndio tsomo na teke lo ba sous-vêtement ba streamer le zo tena na nzela na ba prise en charge ba nini ezo rakisa ke non tala ka boni boye ko yo lo balanga te yo ngana lo tso couleur la ta mamiki rose ya ba string ozo tango na mo partout mo kimwe ba ko nesko tenela ba panda sango zo micro panda to te ba po te be ngo panda tika ya to be la tie boni ya ya mine pa na ngezo rakisa changi lo ba na wa uza kwa ni isa ko be oze ka ba oze ka ba tu e bisi fuya te oze ka ba tu ngabi le so fuya to be ka ba tu fe bon to be ko signer o sangele o te o sangele o te kalo mwe nzana tika puyo so me ya ka biso ni banda so me ya biso ni banda boni ko et pas la Dieu chafuya ngaika mais la vida butu na pia mo na ba tika na butu na butu te fuya Mongo na ngasuke biteko Gabriel na emission ngana olalawa lala mona liboma na emission lala na yo lala laisse moi lala hein yo comme un petit na solo donc biloko ngana na betisiyo okende nango olati Gabriel yo kitoko mona na quartier yo di sabon ke ese rabi mutande fisa ko biloko yo bisa ka bango papa na problème soit micro ganga partout ba yebango soit micro ganga soit micro ganga ba li puta batandelo la tawa si ba non non dimina fuda papa merci na okay papa mais neki na pesa ngabona ya pesa sio kama pia tu monde zao na bimisa mongo na le na futi ba nyongo quartier mobimo na futi na mongo peut-être ici c'est on est cassé le cas ba mon oyo ya pétrole autant ya ba kuiti na usu ba bénéfice na nganya soko sofa futa ka soko na zo futa ka soko futa na ko bine cassé na kuni kasa ko futa donc le onde suka o etikali so etikali kombe etikali sangana leka ga pe sangana leka ma desa senga tu na so le una te bien dit le una te ki moi petit nanga ozo ba geza masolo atiobo mudi resani petit nanga ozo tuna nini ya rose
Simana. Venanga. Simana. Pona chombo. Yo ba kiba string te ba chombo. Nalobia na tekela ba string ba sous-vêtement ba chombo. Beta kalki squat la wana. 250 nango ya ngo pona 1 mois. Père, na butu pe boite. Na butu pe boite. Oza papa. Omoni ba naone ba sabwe. Ni ngoma pona ba ko profita te. Laksa na chombo na yo. Ona ko pesa chombo, ko pesa. Copia te. Chombo nini? Chombo appareil na yo. Wana laksa yo numéro na yo. Kopesa te. Yimo ko zo on de fisa yo apesa zo. Tina ngai Gabriel bozo tanga pipena ndenge za boy. Tozo souffrir na pala na biso bolingi ni Gabriel. Mais so de Gabriel na biso. Undo koninga tela simba yo. Gabriel. Osimba ngate. Wamona biso. Na toke malé. Osimba ngate ngate. Excusez. Excusez petit nanga. Yena mto nimo zo. Osimba mtu na nimi mungo ngo pesa. Osimba mtu. Na lobi na boy. Nengo kia boy. Ota vuya. Apandoni ya. Etika na yo. Osimba mtu. Esili to bani nyongo moko. Na ebisio na koya bomona film. Film ani. OK. Yo na lobi ya bomona film. Na bibo. Ta rabi. Na te. Ta. Kosa. Gabriel. Kosa. Yo na. No sim. Kosa kana. Keba na pala. Kebo ke revandela. Boke revandela. Bata pasi. Na kufuta suste. Mbongo wana ko yama ba temo wana tuna sana kufuta suste. Nyama. Oiba trop. Yo. Moibi. Gabriel, mundo ko makasi boy. Kiti baziki chape mtu bandi la gao takena. Sai Gabriel, ngana ko mikasira magamora, ko mikase. Nakufuta siba nyongo na yote roa, ozotie fa bite fa. Kufuta na yele susute. Tika ye moko. Badongona, o bibi na ville, badongona ndiye moi sinto kande. Badona iso na munga petrole. Sala ngati, ha? Ape moi si munero ola yo. Ah. Na boye. Ngoni mambo na letai. Diane. Sana Damas modi ni pona wage vitesse côté mo. Damas. Sala no rapide ko samba saba tena. Lo rabato ba passer bazo ya ala ba collaborateur ba ya oli analyse na petit la. Yo petit na moni okoma kali. Bon malheur moko wa. Yo habiti na Damas lo bloc ba pasteur. Ya habiti ko sa bloc zo lo ba. Donc yo na mo ba sala mkoyo. Donc yo na moni pasteur mene mto apesa di petit. Awo ngola tele ko ko ba kiyanga tele ko petit na. Obungi zusu moda ko lata ngo lata. Ko lata za mutema tena mata mutema. Petit na ebisi yo la pasteur na bino na so jali boma a tele mo. Ah ya ko yo te ngala bimero na mo ka. Na boy na ngala mama sumi panza na lingi na ngato be nga suke mpoliso ni na eza charge na ngato. Oza polite petit na ngai. Na lingi na ngai te ya kabina lingi na ngai. Biloko eza yo. Yo mana moni okomi ki yanga tele. Tika no ba. Tika biloko ba jana. Tika biloko to sala wana. Tika no ngana na mbenga na kele. Banga nzambe. Na banga nzambe. Na ngabanga nzambe. So mona. Ndo azo sambela pona biso tonga midi po to buka ba na se. Nga tenzu na moto na ya baba ayolo ba ngala telo biloko ta yo mo. Petit na ngado ko di bo. Sela so ba ina telo ba ngo so tika na che. Yo Diane. Otela ngai so sisi otisi na bon. Ngana okene siko. To bitiko na pose. Ha? Na lobi ata na obo. Tika no mso. Sala na mo Diane. Na bizela so ki ba ngo na telo ba biloko na sani. Na telo nga mana ko pimelo biloko ya ya. Sio. Ko ngana ko kuta na pasteur na pe na biso eza mbala suka. Donc biloko na mbele bango ya suka pe pasteur na otama ko la. Donc kwa ko la tsina ba moda ba ki yanga tele. Donc ya ka biso so. Je no kuta na ni na biso Diane. Eza pona bongo te. Kuta na pasteur na bino. Siko ya tesali. Ndo zo bonde pona biso ya ta yo mo. So biso to ka lelo so ngale kino mana zaki mutuli ko ngo sepela. Lelo on nzambe wa sali ngaza poser na vanda boy. Poser ngo sepela te pona pasteur wa. Marque ulata boy. Ah, tika biloko wana. Na moni ga tsama ko ne a lokola pilo vers lui. Na do telo biloko zana servi bango na tsela bango na ya bango. Ça no ko tsela ngai. Ngana katoli ngolo na yo. Bolingo na yo ona ngai. Etini na gumba mela yo. Yo zalinda mena mawa. Ngana katoli ngolo na yo. Bolingo na yo ona ngai. Etini na gumba mela yo. No
Je vais tout expliquer après, je sais que
L'éternel notre Dieu, Zabela Mouya, nous sommes infiniment reconnaissants pour ta présence, Jésus. C'est ton esclave Apollinaire. Papa la musique est pas là. Frère, on a salé ngaï ma benzambi, aïe bien côté, aïe bien l'eau comme côté mon policier. Limbisa est papa. Puisque la Bible nous dit, bénis ceux qui vous maudissent, papa limbisa est. Si que Dieu sera, et comme on a cassé ma soeur en ensemble. Là, comme on est sur le sol, ma soeur, mon sinangaï, ça s'est passé une histoire là qu'on va dans la dans l'église, j'avais une histoire avec ma frère qui poto pour aller s'aimer dans l'église. Diego Musique. Alors, la Silici, sœur Diane, Azam Boubini, ça va juste pour notre taxi sur Astosa. Les temps dans notre taxi. Taxi, mettant au 4, c'est dans un moto 4 pour notre taxi. Na comprendre que dans mon jeune garçon, vous voyez, à Tindeki, sœur Diane. Exactement. Jeune garçon, Azanani, Aza, frère, grand frère, où a Pekisakaï, Abanda Fosa Melankolo. Alors, comme un percé qui d'ailleurs, elle a beaucoup de massoré à Bible et télé quand le temps on a il m'a menacé. En tout cas, j'ai eu des coups de genoux terribles. Une gifle terrible. En tout cas, soit ça la sport avec les clignos. Ma colo, ma boko, ma coup de tête, ma lettre, la Bible à côté. C'est un peu terrible. En tout cas, j'étais humilié à jamais. Mais là, comme on a sous pour nous faire chaque jour, avec le Dieu, on a tiré à genoux chaque jour. Ça me l'a ramené. Je ne pouvais rien faire. Vraiment qui béton la mise sur battu pas ce qui s'y oboe vraiment et puis les charges de ma personne me ça vraiment que tambo la boue bateau mu qui va rolobani c'est la gloire de Dieu vous avez combien ça témoignage là yo ça va passer pour suivre na laki na ma sori beli ba dossier pour solo ba ndeko ba pati na nzambe za passer par là fa na kende côté ya ba beli ba ndeko wana fa na côté ya na sali effort pour na koma digo muninga en tout cas chérie Nangaï, moi aussi Nangaï, j'ai fait un effort. Sur la limite, ma partie d'ensemble, on a millim ou on a ensemble, il fallait que de côté. Na force on a côté. On a cinq ensemble. Ali messager no wana. Zambe limbisa et papa pour y biro wa salité. Limbisa et papa champo moto. Pour ya saler les abominations pour ça la ngoti. Papa limbisa y. Ay biro wa salité. Zambe. Bandimi wana oya nzambe bana na nzambe baba pati wana babunga funa kende kotea bango mais lelo moyena kende ate plus que kuna kaitso sala accident to di kamnini nzoka frère wana ndi mutamenati yo tiranga ma ya moto tiranga ma tiranga ya moto non ma ya moto et nous avons tout ba génie ba nini ça quand même ma ya moto tiranga ya moto zamba non mon eto que no hôpital non tiranga ya moto na suko tu vas pour te faire ba soigner en moté et yo fina ngai na no monde qui je t'en prie là c'est bien vraiment babilo kwa boy vous m'excusez malam hein. Mingi bajali côté de Melangai. Mingi bajali koloban pona ngai ete lisungi pona ye epai na jambe ezalite. Alléluia. Kasi yo yawe ojali nguba kojingela ngai. Ozali kembo na ngai ye oyo akotombola moto na ngai likolo. Na konganga na mongongo na ngai epai na yawe. Mpeye akozongisela ngai longwa na ngomba na ye na bule. Alléluia. Ngai na kolala et allô, bonsoir. Ouais, ce passer à Pongaï, passer à Pont.
Nani? Sœur Vanessa, à Paris. Ma sœur, cause la paniquer, la sœur, cause la paniquer, ma sœur. Ouais. Ok, d'accord. Ce que vous Moutou passe, ma sœur. Hein? Comme on le dit, ça dérange beaucoup. Simba Moutou, et puis ça a la place aux alliés, ça a la Fouka, ma sœur. Nga ina yo longo to Fouka, ma. Yemba nanga longo, ma sœur. Yesu ndeko na bolingo ngai nalingi yo mingi yo kufelaki ngai oiti ngai nazwa bomoi yemba aleluya ngai nalingi kolo Yesu Masia. Alléluia na Yesu, Alléluia na Yesu, panalingi kolo. Zambe na bibere mo konsi na ngai. Papa tala zambe mona na yo musika na mboka France. Papa avec aucun mot tout passe. Puisque la Bible nous a donné le pouvoir de marcher sur les serpents. Papa le bon qu'on a eu, ils allaient me sécater, ils allaient me laïter pour n'aller pas mourir. Papa, au nom de Jésus, je déclare la guérison. Mais comme on a Jésus, esprit à malade. Vous allez confier à Jésus. Na kangi yango et puis na boki bisika mikauki na comme on a Jésus. Au nom de Jésus. Dans bisika sœur Vanessa, nkimia un peu kembo na yo et puis puissance na yo et na kat na yo. Et j'invoque les sangs qui étaient coulés en Golgotha Nzambe. Tout ce moment la balade na côté kasna makila wa Yesu Kristo. Papa tika kimi na katanda kwana na kombo na Yesu Kristo. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Ma sœur loba yango. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Alors ma sœur comme on le dit yango, vous avez la distraite ma sœur. Alléluia. Vous avez la distraite chaque jour. Chaque nuit, Sogo la mukina tongo, avoke musala, sambila na ba na yo mibale. Chaque soir, avant olona ndeko na ngai, sambila zo ba na mibale, bo fukama, bo sabele pai na nkolo. Bo za distraite te po mungu na profiter. Amen. En tout cas, nzambe za lunga za esclave de Jésus. Tango nyoso zali, na musika benga ngai, libonde lié kozala po liboko nzambe za ka mulaite, e mukusete disons, pour na kopambola. Même Moussika sans problème, nous avons ça. Et puis qui est un hôpital, soit moi traitement pas une Amen. Merci ma sœur, là pas mon labo. Papa bien à Paris. Ouais, c'est revenu ça. Ouais, c'est des négos, c'est revenu sur c'est des nids. Na ba ning bali. Donc avec un kinai qui mon tout pas ça il fallait du souvenir dans Zambie. Oh, les gars, grâce aux Zambatiens quand na ngaya zo. Zamba sala kati. Na mwana selo mwalimu bomela kati. Sala mwalimu kinataka bakusoma. Passez, papa. Soumama passez, ndeko na ngai. Asali. Passez na ndo ko ibiso. Maintenant ko ibiso di passez, maintenant ko la beta. Ni wala za suno manche papa. Ndeko na kwa. Ya Rabbi. Asali. Maintenant beta za suno manche. Lo kunela lo babwe. Abimela na ko bata sete. Ok, kima kabambango. La lanje doko kangaite. Sina lando ala bureau. Na tika katoki mbango moyo kangeza te papa. Suma wa papa. Bana ki masi. Naga sumi pale papa ti. Frère na yo oyo amena sanga boya ko samela nzambe. Ah ma soeur. Il y a un amour de notre vie banée à Rabbi. Ouais, puis ça va prier l'Éternel. Non ma soeur, vous les amours. Au moins ma soeur. Les amours. Ah ma soeur. Bible les a constaté. Tant que les a colobaqué, ne touchez pas à mes ouais. Mouto n'est pas colabé dans Zambé ni Kolangai. Tant que y a Simba qui n'a la soro azul. Ah ma soeur. Tant que y a Simbi mouto dans Zambé. Ouais, Nzambe, ouais, cela veut dire quoi? Oh, ce n'est pas quoi là, mais ça n'est pas quoi Nzambe.
Vous comprenez ma sœur? Alors tant qu'on sali yango, tant la sur les hommes. Mais ma sœur, on a sina libisa, on a dit comment on a été. Et puis il y a yeba qui est loko moko. Tant que vous avez dit quoi ba Francine Lola, évangéliste, pasteur. Ba diacre Damien, motema Esther. Ba Désir Sibiembongo. Ma sœur, ce sont des hommes de Dieu. Donc il faut appeler sa valeur na bato ya Nzambe. Asala ki loko moko, yo zaka mwesi na ngate ma sœur. Vous avez mwesi na ngate. On a serré taxi na kolo, ndimbela na Nzambe. Ah ma sœur. Non, ko kati pasteur. Moté ma passe ndeko la ngai. Ma sœur. Alors faisons ceci hein. Ngala ka gibelo. Ngala kenda pa madame. Ngana kena zo madame, akepa madame na zo madame, yo kende ko bonga ma de manière que yo zo biso comme obe asiko azapeza nda. Banda banyo ki mambango depuis 7h tisiko 18h donc ki makambango la. Yo kende bunda matibo zo ai azonga ndako oyo zo nga na madame to kende ko bondela pona yi. Amen. Na ko kanga etenga moko ndosunga ngazati. Allo ma sœur. Talanga pesa ngadi boko na. Na komo na Yesu Christ na pesio pouvoir, na pesio force bokanga yi. Amen. Na komo na Yesu Christ nzamba nzara na yo siko za kokende. Komo na Yesu Christ nzamba pambola leti bozwa force ya kozwa ndeko wana. Iki azonga na kati ya ndako après soko bozwi azonga na ndako oya kozwa ngai. Et puis na kosabela kuna. Amen. Amen. Nzamba nzara. Merci. Hey yo hey yo hey yo hey yo hey yo hey yo Kutaka moto na say okomisiye moto tina wanabaninga bakomona bakokomisa kambona yo tae bandeli ya moto yo kamata ki seputulu elogwezangi yango tina yango salela imoto elingi kolo baseboye Paina yo ezana tina oyo zaliza mbena moyo yambange yawe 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 usikoli nanga yawe yawe wala libala yawe yawe zaliza mbena yamba yawe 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 opesina kimya yawe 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 eligya nanga yawe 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 Katina zamba zanga kitinaga yo bimisiye na miso ya bato yo pesi ya bakandi yawe nago kikolela nanga ite siki bato ba komunanga pamba na ya binanza na tinepa na yo yango esengo ya motema nanga etala yo loko taka moto na se okomisiye moto tina kona baninga bakomona bakokumisa kombona yo yama yawe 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 na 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 yawe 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 yawe
agende lisusu wabishilo na ngai yonde osaina maloba ya bomoyo opesanga ilonga ya nzambe na ngai ilomba uyasuka ya bomoyo na ngai esimba minayo yolibanga na ngai imayinga inasuki yangu ezasuka te biyano ya bomoyo nangezali nayo suwalo kumu yesu yonde nzambe na ngai mopesi na elonga yonde